Kanga Blaster Elengi TV. Beau s'abonner massivement la chaîne na bino Kanga Blaster Elengi TV. Donc bonjour bilo akito ko makasa kale na auto bombeli bino chaîne na bino ya kano quoi botala chaîne Elengi papi beaucoup de contenu belé beau s'abonner la chaîne na bino Kanga Blaster Elengi TV o ponani la Kanga voji ba yemoko bolanda biso vraiment massivement pour partager ma vidéo na biso pour continuer toujours pour aimer ma page bo ça la nion surtout il y a bien makasi donc ce vous allez brancher et pour ça biso kitoko pe Elengi makasi kalela bino ya trop balobi Kanga Blaster Elengi TV c'est le là na ndenga mukete. Babi, il y a un qui il fait beau, hein, vraiment. Abonnez-vous massivement dans Kagrave Odiba, hein, la patronne. C'est le contre-maître en piano qui vous a parlé. Check. Bonsoir, fidèle internet, vous allez partout dans le monde entier. Ça dépend de quelle heure vous allez suivre cette belle émission ou conseil de Kanga Vojiba en direct de Belgique. Merci beaucoup Rissia Stevie Mavadal, grande sœur chérie. Je dis un grand merci à tout le monde qui va participer dans cette émission. Je dis un grand merci Nabino Lissous une fois de plus parce que vous avez tant Nabino. Il y a moi aussi parce que tout à l'heure mais to rekozonga lisusu pour ça qui toko makasi. Je dis un grand merci Nabino tout vraiment en direct. Je pense que j'avais fait cette émission émission avant et bebaki parce que lumière et ça qui pena qui to côté ndé batu babenga kinga non il faut bandela donc yango nazo bandela émission lelo na en direct à rendez-vous la raté abi bakota kaka pe batala kaka quoi bande ko nangai. Je pense que dans cette émission on a tellement ça qui mon lili batu babi nanga non quand grave faut bandelango bomoni et ça qui to ko ça si je me crois bien mais ça qui moi mon lili ngamo pe da comprendre ki que ça mon lili ça qui yango moni abi non faut na bandela émission o pose la bien makasi na pesi bino ba mbote belé pour bozo la ndangai déjà. Merci Nabino, ndenge zalaka na lova bino pe trop ne bien pe bolinga ngai. Merci. Émission to salango pour ko sepelisa ka publicité. Eza conseil gratuit moto surtout akoki ko zwa lelo attirer pe leçon na ye. Ba o pe ba nan ba réaliser na makambango te pe ba ko ba pe susu na ko réaliser yango. Isolongo da boye bande ko na biso ya basi na ba de ko sa mibali. Ezo concerné bino quoi. Et ça que ndeko mwasi to ndeko mobali yo utaki Kinshasa obota kikuna to babi ko bota liboso za kaka accidenté mususu pe zaka keke azaki na mobali nyamo kuna ba bota kinaye ezake ndeye kimboka mopayende et ça que moi na atikala. Là je dis à tout le monde oyo bozali na bana na Congo Kinshasa la plupart ya bayaya na biso mibali oyo botika bana na bino kuna boya awa na kata poto tenge boya na kata poto awa ezala misusu ke oyo ko bala pe mwasi moko kutane awa basi o malamu kwa oyo vandi na ye mwasi mso ko pesa conseil que en tant que mobali na ndenge o mema charge na ina kata ndako papa moi li solo à partir à kini kuna ndenge nyini vivant ki bwana bo ndenge ezala obligé de mettre à quand toujours ma solo ke oui na Kinshasa kuna na zaina mwana na tika mwana bwana bo attends que mo mwasi et à devoir nos mamans. Il faut que solo na papa papa. Biso pe to komi na mwa muke to komi ko zwa. Mwana oyo tika ki na Kinshasa. Est-ce que moyen ko ki ko zala? Mwana wana a rejoindre biso awa. Osomona. Parce que la plupart on ngala baka moni kala to yebaka ke soki ndeko moko tiki mwana na Kinshasa kuna akosa l'effort abengisa mwana na aya. Mais le dans ce bongo te. Pourquoi? Parce que bozo kutana na basi amete mama be. Okute na mwasi mwana mtema be moya pito to conseil te ke papa otika mwana no mwana Kinshasa lukaye obengisa awa etalite ponde bosi bobota bana awa ya moni ya evie suki. Donc bana bazana kini kuna e concerné nango bango te.
que moi si ozo bosala ke tangu nzamba afanzamba sala mokila lali sala mobali wana pongi pona longola mukua moko na mpanzi ya na panzi na yalo longola cote moko po sala yo mwasi tangu mwasi oza pembeni na mobali na yo eza peleka po pesa ya conseil o ede na makambo mususu ndenge ezalaka mais ya lelo ezalaka susu bongo te po échanger na et comment que mwasi et comment le soko ababi ke mobali aza na mwana moko na kini kuna yena mwana na benda bika binemi c'est comme si ba yeba na kala na mwana wale bakaboni comme ni guerre na kati ba ngomi bale non yo papa ba mono penda ke yo babi ke papa la kingana kenda penda poto mais ba otala mwana no niveau ta mwana bajine pasuka niveau ta mwana la gombe c'est liami na sima yo père zo mena tia miliki en plus on côté ba boutique malonga ba Gucci ba nini zo bimisa ba pièces rares tant so mwana na yo na sala te loko wana te mais idée peut-être que na mutu no ke na zaka na mwana nga mona tika kai kuna est-ce que lelo vous est-ce que vous pensez que peut-être que lelo un jour ozonga peno que nous récupérer mwana na oya na awa et ça la raté et comme mwana na fana atapa mama de mama na wale kuma na epunda do est-ce que tu soupe ozana ochinda ta 10 centimes te pa mama na okay allez asumba ta mwana no lipa bochinda na bina ngote ezaka wana mwana nga fana na mama te fana na mama est-ce que mama na yo pense est-ce que songe ka pela parent o songe ka pela que est-ce que tu pela bo motema bo ya bo papa to be to bo mama que na tika mwana nga pèse moko boye motema na ngezaka bien te il faut na zonga na que de récupérer mwana na ngai moi si pose la na pembena mobali no posunga mobali no ba conseil yo zawana ka lokoma le okanga mwana ya mobali no ndoki oui o wana soko ya ko sisa biso na famille wat papa tika ya wana kulisa msasa beba na yo koyeba nana yebisa beba nde bozani wana bolingi bana bambanda te mais bolingi ya bino balinga bango ce n'est pas possible parents nyoso otika mwana na Kongo Kinshasa kuna tango vanda ka awa wandi ko moni ngana na ba so lo na eke na pesa exemple so na bota na Kinshasa kenata na poto nengana ko kombela ta maite parce que ngana ka motema passe mwana ngana tika mwana ngana tika parce que éducation ya parents na éducation o papa na mama bobosi mwana na koko est différent parce que bakoko na biso ya basi to mi balo ba baby sa biso pona ni bali ko bondela ko lengela mais papa pena bibiso na libumu na ye a okende no tout droit la droiture olingo tenga mama zongi so nzela mais suppose à sous bongo te o vandi ka awa warning olo ofana okalisa ke mwana ngai est-ce que lero mwana ngazo lia nini yo na mutu na eza bongo te eza kaka madame pantalon na Gucci na kata magaza fona ke benda ngo mais mwana no kuda ta msata mbora na matonge auchi bandali tima tonge makoroli papa na simese liami chemise auta mbona ngwe se pasuki na pasta motema tango wale ka tele babi o mwana jika papa nyaka na poto mais mwana tata otambola lobela kana ngo bilio loko moko te yo parents nyo otopela mwana na otika la kindi kuna ozo bapedi ke ausala vie na yeti siko yo na poto ausala ni ozo mono sundola e pa mama boto sundola mwana okuna est-ce que o kanza tata ke na bensa mwana na ngai bela china tambongwe mama sunga mwana nga sumbela ta lipa est-ce que yo pensaka nango bo pensaka nango te bino bozaka ka wana bo vandela ka ko lia ko mela ba bona ke lo bar mo bozaka ba live mais mwana na osiko éducation na ye yango mona bala mosusu soka koli tellement koli affection papa na yete aye papa mutu soka ndenge nini mukolo ko bengisa ye wa ko manke mo so ndako poni yo pesa ke éducation te akoli papa koko na ye bakoko no sepelo ngaba linga ko baba beta kateka ko bondela ko lengela bebe ne anie esa nini kaka bazo mona yo papa na ngai bengi tata mwana na poto ndeko langa munuto tu ya mwasi tu ya mobali tongo bota kina kichasa laki ko bota liboso da kana accidenté ezake mususu pesa kika monda kuna libala bota kina mobali oyena okaka poto ozo mwana otika kuna na famille na yo est-ce que te moso boti bana awa oya kinyo na kutuko okipe do yo te tali na ngoyo te
Pour nini boy. Passe, oui passe ça. Do yo mono na mutano na etamboka ngona ndenge zali Tango vandi pena awawa. Utai blokalet pena mboka mboka na biso ndi mboka ndi na problem pena boy. Mama na ngata msusu leo ata midi ke pamba. Kuna na pita kini kuna na beleba mena midi kite. Boy so mena nini? Lila. Boy lila zani. Obi tia mi ya café. So si café. Ozi mo lutu moko ya milk so tina kati. E kangara te yango na benga ngo lila. Donc café bacha midi ke kokate lila. Bazo monoka ana poto boss maboko na ba poche beti ba veste manini. Mais mama boti yo na kidi ko to ba ndeko ta 10 centimes otinda ate. So ba senyo mo za kana ba reso ya nga ba facture wa. Nga ba nini kasi zonga na okidi ke do fana na kini. Parce que na kidi kuno ofuta nima ya ofuta courante facture te. Oye batana na boîte aux lettres te kuna ndenge bando ya. Po awa boîte aux lettres ba facture do landa yo. Ozo pena mwana oyo bimisa na dibumu na yo. Osundula na kini. So batunoka ya yo bota te nga mwana na pa mama Mama na wana ba mwana na pa mama parce que yo pisa mama ta 10 centimes OK na pena na nini ona Western Union yo. Bino papa o comment ba irresponsable na poto o ki pa susu bana bino te o bota na bakini kuna. Pona ni poso mo simo mama bobila da walinga ku za ko ta ditsora mwana ote. So ko bandika ditsora mwana ko ba ka papa mwana na ko tuko ayawa te wana fundo ka vie. Wo pese ko ya ukanga pese ba chance na yebisiyo. Ndeko na nga mosi oyo linga bana mbanda te. O monde nge mona ka 9 mois oyo ka passe na dibumu no pita ndo ko le la nga passe de te simba ndenge pe mama wana mona pe passe pona mwana yi. Ndenge papa ba amona ngi passe pona bana na yi. Oya na poto ozolia misunia wa yo mdikola table kuna bisloko tondi mais mwana na kino ke ne matonge makolo. Boy passe ni sala na mitema. Moi tu pena moi si pena botela kana kichasa ndenge zali leo kichasa lelo kuma makambebele ba papa kana ba kuma bana bana mike ozana moi sa ko beba kunya na age na age ba ko boshe moi na 20 et tant que na bon moi botana elenge bo wela moi no benda moi na poto te yo ya kaka poto réseau kaka ya nga na sala te siko minerva na moi na futela yo te musu peso sundela ba ko muta futela moi no minerva asalite moi na tata kata classe ni ba mona parisien pena munene na kata poto ba tiba boka ko ba yemba ko ba nzembo yo na banganda o ya mboka o to silisa oyeba mais so mona to meka telefone benga kaka papa mbongo na tanga ta classe o ba na sonite na ngote pona ni pona ni poso ma semu saka semu la 25 kg na ndako mo shuna na kata ndako fimbi za matama ya munene pona kolia. Mais lakini kuna mwana na otamba na lagome katana. Bande ko bi passe ni sala biso na mitema. Bande ko moninga na zalia ngana mona suka pa na biso. Na bande ko nga so bana kini. Ngamo kana zalia. Bobi passe na kana motema so na vandi nga bite. Na ko kana motema tena lia ta san. Na la 10 5 kende. Pona passe wana. Ata na rapase to ufuko ba passe ni to uta. Mama na otamso monina ko passe bise ya na otamso monina ko passe ke la teka te di puta poleki na ngana bibisa ta msuna kasho ta msuyu na kindi kuna zaka mokanga mi munene bana ya no atika okipata moko te na lo beno bino na bana ba ya na bino ta moko to kipa so bana ya no bingo kata telefoni oncle chinda boy na ngote bukono zono ko chinda tilelo omo po bengo mama no so sile mama kingana so senga bana na senga pona ni mais basa bana na yo pe kaka bo ya no soka atike lo bana wana po yo bokola soka azange o kosunga ete o kene pa musicien nyoso ba yeba yo basalelo na banzembo mais bana na yo moko ta maya ko meleza la kate siko nzembe pe lokwa sa pe ba kamalo lenge na ye musupe mona mo pe ya mo sipe abali pe no bila abali pe mbala malonga e komi ke c'est ma fille et so pa kabino ngana yaka na internet te pona ko lo babuzo ba tona ya finga bela o manke ba to respect non na yaka toujours na conseil pona tali sabini parce que bele bozali ya boya poto awa bele so na tali moka ndila tembo ta mwanantela bele bazali ya so tuni moka kaka o na tika mwana ngana kini na tika mwana ngana mboka na tika mwana na tuli mosko yo tika mwana kilo tika mwana mboka sko yo musalo sala na poto ezali nini ka kulia komela ko to nga ba ba camarade
mais yo mwana na okunya na kindi kuna avandi kuna oyebi ndeni ta mwana leske mwana nga lelo alie ta mususu na 17h ngeba na kindi so ndeza kindi na pasi 17h basuta pondu po mwana mafuta utochela kata pondu ezate yo vandi ya wakaka kingani na nani mwana Paris ya solo Belgique le makambo mais mwana kindi kuna tambola na lagome katana et ça on pas citer ta mususu mwana na pasi wana tadi kaka te neki kaka kota kaka musala théâtre baba na kaka mwana kaka na TV ponye kini kone fine parce que yo to kipe na oyete asala ni et bébé moi mbeka tadi ka na kila anjela Luanda na kisa saki nduma na kutanda kaka tata moi 10 centimes to combien na sunga bande ko nga basi vraiment papa mama boza wapi bosundula bana na kini maman ya komela po lo baninga na tata moi na fin du mois boye mama ndenge nini ki mwana ngai est-ce que kuna ndenge nini papa toza boye nazoke na western nyocha nyomo eloko ya mutu na bino za raté ta mususu kutu ça fait longtemps autombo ta téléphone benga ta mama na mo conversation ta ya muke okoma okima téléphone so monika ka appel otu na pe mo suna musika mama bobila dawa c'est qui là na fier nyoso des fois ça malonga c'est qui là moi si pe loka muta ba problème pe muta mutu c'est Afrique mon cœur c'est Afrique on peut la fier on peut la fier c'est l'Afrique chérie c'est l'Afrique mais ce que mon bel c'est l'Afrique c'est quel numéro autant de numéros ceux qui na souka ceux qui ont combien ceux qui ça laisse tomber ne décroche pas mon cœur ne dépose ça sur la table on a quoi pour nous on voit que ceux ba meki ko webi ko ba allo ezaka tinda sala yo koma okima bande kuna OK éviter que passe yo mona na ki bande ko so bina na kini ana bazo dia na pasi donc je suis aux ombres biloko na kata poubelle bande ko mota na mona na tambola nzela mo to boka bilamba na ba sapatu motema na bulamba moko ka mboka na ngai ba moko bilambo so ina kini maba yana nga baza wapi to bande ko na ngai bana na biso nzambe na nga isala nga motema pasi mbala moko mais bien na mutu na bino awa osobi kende na taboy notre yo oza para moko so lingi oza pela mutu mo pena ke oui na bimisa ba pièce avant belo bisa ba pièce wana banana ko bemisa no bana partir à Kinshasa kuna mais mama ona poto comme ça okota ma magasin nengo lingi to ko bono pela oui mo bana solo pena yeyo asala ki pa bengisi bana ne nyoso partir à Kini ba ye poto akokota magasin nenga lingi na fier tout bato ba ko sepela na yo mais yo magasin ko taka bana na Kini kuna kaka na kibisa ba pièce à Gucci ba lubutende na maboko ne makambo ngane mukoza solution mais mwana na Kini kuna to polelo kuna nzala tensire comme mwana sec mwana koma pour mafuta yo simba dala ka kwanda kwanda koma nyoso pepe ata mafuta nini koma pour mafuta ya mbila huile de palme tandis que son père il est ici en Europe. Qu'est-ce que vous faites ici mes frères et sœurs? Vous faites quoi? Qu'est-ce que vous faites ici? Boyaka poto ya ndia kolia kaka poto ya kovimbisa mabumu poto ya kotongana na nzoto santé mususu boza ya minene ba stress comme ça bana kuna na Kini bazo mona pasi bazo souffrir mona ta mususu bana tonga ta maya ko mena meti uzoka pena mona nzo le la téléphone papa tanga ta classe ya pamba après tant mona uta na Kini ya awa coach classe azu na itibo comme fingi tala zoba oyo bwe est-ce que tu sais que na Kini kuna yuna kilo tanga saki pour classe ya Kini sana ya poto za différent makasi mwana nzo uta Kini kuna za tanga classe mo de lever tant ko ba kiti se fa niveau mwana moi na munoko leta ya awa ko la langue français moi il n'arrive même pas à s'exprimer en français c'est tout un problème parce que bon ça que faut il y a quoi aider bana bino ko un peu français ko s'exprimer un peu même pas grave quoi un peu quand même pour baba qui va ça la moi notion et tout petit notion na mutu na bango aider bango un jour ba s'en sortir quand même bana ta ba femme en société mi ba ya malonga ba ça la peine ba kata ma entreprise
yango bile bile ndaka yango te taka la sundole kuna ti mama zali azo bokola bon mama so de la kufi sikona ko bana yo charge chapena mutuno lelo ko katate ko chande ya lelo te bulana no lobi na yo est-ce que mama nanga ozala kaka boka ntsaka na est-ce que mère nanga ozala toujours na bon moy parce que mona na ngai na otiki na boso mama nanga kufi siko mona nanga okende wapi bozaka kwa la muki na tongo ba mono mema na jeep ozaka liboko na bwe jeep na madame pe mupandi so melo betaka lisola ya mona na mota siliki e komi ote la dinga lisola mona na aote ndoka vina nga bona boy mona na yebi yo bande ko ngana na kutana na ngana mobala bota te na bapeka nzambe merci kaka na peta kanza me merci so na kutana na mobali moko bota na nga tu na mobali wana bana no bazaka pe bana ki papa poto na kimi na kata couple so bana na fo baya obligé omoni na libala dans soko zune ti bana mbanda na aja mukie ezaka bien po ni po yo parents opesa éducation na yo comme ça ta brasima mota mona ozoboko la mona mbanda na aja mukie zo kola ezaka bien awe bakaka yo mama na ngai tout mama nene ja kufa la pesa exemple kufa akolinga makasi parce que yo na mutulu ta so buleka ke bana oyo bimista di bumuno partir a poto ndeba ko sunga yo ndeko yebi lobi ya mutute ta musupe bana oyo bota na poto mutu moko ta sunga ya mususu wota wa bana nzeto to ko na nzera mutu ko lokota te mona zo leko me mona ya mbanda aya lokoti yo mona mbanda pena ya lokoti yo et le belabino de côté yo parents autant to tika bana 4 na ki ozo bunda na kana bana no 4 awa pe na poto boti masolo bana na uta kini kuna yo kipa kote bana ta suba suba koli benza bango bana bango so ndingo vana bango ka mote tina bota na mboka mo ba ke vana bango baluka vina bango lobi lobi nda bango sunga bango ta ba koma batu yo mo ko motema c'est moi le chef je suis votre père bana kuna ba mo na passe to moni passe na kitasa kuna oyeba kiteke ozaki papa na bango siko ba yena ba mboka poto baluki ba file bango lobi o kuna bimi ministre o kuna soki député yo ko miko wela bana na ngai ça c'est mon fils bien-aimé oh parent ton fils bien-aimé metanga mene ko mele ko lukane nya ko mele la maïda na kini kuna yo mona na kite mona yena makasi na ye awo yo ko mi son fils bien-aimé n'importe quoi et ça nini examen d'état net na uti ko yoka examen d'état awa bande examen d'état bana faut ba se ba présenter ma fille chérie Gloria moi nga Gloria Seka tanga ngo dinga présenter mama nga yawa mutema nga bite nga na kufa nzala mais moi na te po azo po soka zilo bete se moi na yo azwa ezala fier pour ngana sepela makasi na bamona na mona peleti na matapela na lolo na nzambe na kitise na se ezala ngai sengo koza ke mwana nga pena ate mwana nzambe zo ga lokumu yo parata mso vali na poto awa ta disati o chile ta mono te examen ta yango ba présenter tant mwana ozana kata classe comment benga ça c'est ma fille. Félicitations ma fille, t'as réussi, au moins tu n'as vu combien. Moi on appelle le roi, bébé, on va peut-être donner moi, j'en ai quand je sais, on a bien c'est à l'objet pas j'ai eu 53 et 73. Ah c'est pour ça félicitations hein. Donc on a dit que le corona, le corona. You peux pas voir le corona il y a moi là dit. Bon bébé quand on lit foufou. Mole vula tongo bige ne do bito ke bala da ko mo ba to mele ta mamu gangi mais mwana no na tinsa kuna para zoma ka occasion lu ta mo ko teka pozo mwana na za makili no ba examen mwana di bo sauter la vie soko négliger mwana di bo sauter ba o to tele ko négliger ka ata nge ni tout ta on ne ba na sura ba de na yo soko mo nyo sunate o lingi na so ma de ko sulu to na ki na na futa tike kende kini okay mona bande ko non nenge ba tam su chilero ba mele mo kende kini ko mona ba o bina la so na vandi ya mona ko na Facebook bande ko na lela ka tous les jours na ba lota anoni ba santé na bango na ba ni ko tana tentire na bango ngana zo lela passe na motema nzambe na ngai soki po te ka simanda to ki ntse ka simanda kwa na ngana kitana kumbata libota na ngamo bana na bango
pona wa pasi bana boya awa banga kuna zali awa eza lebele na bungsa ba contact na bango bande kuna nga ta manza basala mpe bolingo na sala ma Facebook na koma ko duka misusu tanso basala ba kombo eza nga ma na plana pasi na scope na reconnaître mutu il faut na duka Facebook mo ya ndeko nga moso baza kingani baza ba mina coach na sali demande baza susu ba nina kinayi ngande ko nga moso na coach na sali demande pona duka ka bango mais lelo oyo bino bana boya poto olinga ta ofungola Facebook te po bi ke so fungola Facebook okuta na bandeko na yo okoma ko kima ngala fungola Facebook poto okuta ngane na nzela akomela nga bonjour comme ton après bonjour wana ya to liete na ko nga byo na kota ngote aya so ko zuta 20 € da 50 $ ko chini na kini kune ko coûter combien basenga na bango pe yote kale dala so mutafandi wana poto awawa tumoni na bakini wana dala kale bosa mutu ba démarche yaya mwana biso comme kono kende poto yo mutadi boso na ngobengisa mama to zelango to mona bato ba ya poto awawa kala babengisa ta mutu te babengisa ta mutu te ndeko na ngai ndeko foza kana vision ngoni ngata kana vision nga na longola makona nga Luanda ti awa vision longo mona musaka ta foza la misu makasi ndeko azo na passe ndenge nekangio fuka makabaka na nzambe ngamboko na okite yango pe na okite na propre nini effort amuti na propre effort na ngamoko effort perso je quitte ce pays. Moi je sais que tu peux na mutuno que je vais vivre en Europe, tu okokendango obligé nangolo nzambe nzamba ko salongolo ko lunga makono poroya te bebo za na miko na esprit négativité bolata ka bolembu ba mono kana nini ko to komelo bebo so libumu o moni pe suki wana faut na destination miko ndina ndadia wa na olongwa kinjata so na koti yoka hotel après bo na ko mtamboka mususu nzamba osela pa ko yoke obligé nzamba ko yoke no pena ba bena moi oyo azo be kama super ko telo bakosa wana siko ya susu bongo te ndeko otika bana na kini papa mama banda ko bonga malese vidéo oyo il faut vous partager yango bandeko nga tout bokoti bo partager vidéo oyo so na ndeko moko yebi katana mona poto sa atana mona Kinshasa pardon atana makasa ko benze te banda ko tindela vidéo oyo et toucher pas sa zali à partir de vidéo oyo bisika tout ba parents news oyo bosundola bana bi na Kinshasa kuna oyo bobaluso makanisi vraiment place bozali boko miso ndeko fonga na minute boko telema pe bo benza bana bino. Ce n'est pas possible. Papa notre maman notre kokono moko chika kuna boko lelo mwana. Oyebi ndenga so vivre. Tem so te kama ka oteki ma puta ne pas tangsa mwana koko ne classe. Mais yo papa nous ali ana poto no maman ne bozo lia misuni. Vous savez combien ça fait mal au cœur, hein? Ngana ba ngonza beka sana ngangolu. To boka na famille moko pe ba na ko dike biso muto ko sala kutu mobulu te yango moni to yana bazemi te so to daka pena ke ba famille so ba da okipe biso te meta msu lero na nata na moi de bana ngana kini kuna te manzamba dinga te ba kaka mona ba ko ko so ba lo nga yo mona keba oso banga kaka ozo banga kaka motema na ozo banga kaka te tika na sika ngaba ko so na vanda mi te la pena ke non papa zalite mama zalite naka na bandeko na ngai il faut de la différence na bandeko na ngai bandeko na ngai na kota la bato ko bota mebele to na kata kini mais ngai ndi na il faut na quitter mboko je dois quitter ce pays obligé quand Dieu m'a fait grâce et ça dinga pe que bien que non j'ai quitté ce pays et puis mboka na kenda kinga bi non ici la même chose na ofanda te na zamo le kinzela ngana ko vanda wate so la tête que mon tête na famille ngai biso basaka ta bangai zo makasi tête ngabi non hey la ki makasi na ngana miso makasi non na ovanda wate ngayo na poto pour na ki miso makasi na ki na mayele na ngana otambo na sagesse na ngai bo senga la paix sagesse na intelligence parce que so mutu na opela mutu na ote o sa ne lo ote bo sa me la peine nzambe petra bino mayele bokie bo moto nzambe pesa nga mayele bo moto na sala ni na vie na minute na mwana na ngana Kinshasa bandeko na kusanya nini
naluka ta mutu moko apesa ngamba conseil po soki bozali na basi malamu na bandako na bino na minute na yesa bino nde bulero oyo bana na bino bakiakini wana nde bele bazali awa tellement bozali na basi moko ya mabe bango mo balinga babengisa bana oyo bango batika kuna bayaka awa mais oyo yo bengisa te ovonaka bontaba babati na ngokela kosokola basani boliaka bomenaka bofena lingomba moko boye wata na makantite kenetaka na mwana na nga na kini non ta musu pe bo kelo beta tu na kini wana ezu yo ta okay mwana te longa mwana oboy tellement mwana no musu eza normal bana ba ya kil e mo bakaka pe mutu papa pa robenge pe boy neni kuna papa laisse moi tranquille moi pas siliki pani po bano kelo benga ka ete ta 10 cm chinda ka te ka promesse kana ko chinda lo ta na ko chinda lo ta de kana wester o vandisa mwana na wester inyo banda 12h ti 17h code yate papa on a parents ndengeni. C'est quel genre de parents? Hein? Vous avez parents ndengeni. Si vous savez peut-être ensemble comme on a donné ngene moi na coach ne ba vie mususu ya ba théâtre ya ba biloko belé nzamba sungi ba mpe na ngolu na bango ba yeko ya pe poto après tant moi na okita ah comme mon fils est là. Voilà. Ça c'est mon fils. On peut représenter on dirait yo ça qui m'a cassé roya na ah OK moi na sali il faut personnaliser à yepoto. Quand on a la papa na ngata jika. Ouais jika. Papa yebo que vrai jika un vrai jika. Obendi pena mono partir ya kini kuna ayepoto to bengi jika. Tant que vandi a ozo osundula mwana kini kuna onalo jika te fufuna ndena pondu. Oleka semunu awana pondu yo no kemena masaka na bar. Mais mwana na kini kuna zo pourrir. Azola ta baba la gomme kata na longo kitambo makolo pour que les timbinza aux apparents ndengeni sans transport bis pesa ta otamara afuta ba chumika so chumika yate ake makolo lipa pe kata li plangela mona simbi abechi ba kwa esale passe na motema mona temi na kwa mira leli asombi nguba zo dia nzela parents babilo comme ndeli wana ngamgo no kitakini bana na bino tubo tika na loke découvrir moko avec caméra tozaka na bango bilili me place ovandaka ebela ngo tango a ovanda tango okufa yebisanga ba lelo le pauni papa no mama no sunne bango ta mabelete kako ba obwaka bino awawa o kingana ataka lubute kingana simba ba Gucci mais moi no kuna ba ta mabelete tango baninga bakoma kotonga bino botonga tetaka na kebeta tuna kini tango beta tuna kini no mimi basi nyonso ya kini na mutu apo siso ye Patulo que non sa nilo que na betaka tour mais non ndeko mais non tant ozo kita pena kini ba moni pena ke mwana pesa ute pena poto yeyo aye pena kindi na kita kini bena ke dotonga na kesa iloko na ke fana na ke bete ko tambo ya nini na ambiance sila kana ngote ambiance ko bana bana no team ko leso yango to biso ba na Belgique to na bar moko ja kawa o kocha ngo lelo o manolo biso ko lingi mo biso pesa ba akashi na mpesa ke ndako alali pongi tango ala muka azongela continue ambiance ezali awo bande ko pena za jeune fit na trop jeune na mutu wo pena ko sape mutu likolo pe lo yenge pena sali pe ambiance po na sala ngote po na mona eza na sensité na tana ngote na obule makamusu no ba mbiso na ngamusu fona sala no na za fona kende na droiture bino bosaka wana benga bana bino te tamsubana bino petit lelo yo parents vele tema dote ale nzambe pe lokwa da pe nzamba makambo pe ko ya makamba minene okisa pe kali kama mbilinga ni papo ya mbio wo parisien refoulé yo na mona boko ma chambre mo bo esikola kati mo na kikoso ezo sopa yo mona kochi na tourne ya sukola bini papa ba kota tourne se wa papa biso ucha oti poto o parisien refoulé on dit pe na komoko apo ro Kinshasa Kinshasa na bona RDC do kama kasi ba kombo za kana minute ba bolio moko be parisien refoulé peta mo limboka mobimba sikota o sa ina poto ani kana mona ki bilamba o mo pesa pasa ba kama to ba refoulé bino jamais ba refoulé bino so taba vadis no yango elandi so la sima o kende ka ndongo la tela kabongo ndeko kele kini sikona ngo tinde lwango pour ceux qui ont refoulé na bilamba tout au bobo bosomara ba Gucci bani na si moto pe la rappeler na Congo RDC on appelle bo simi baba wana pe na mapeka be wa tellement nzembe pasa makambo tambo zo lokoto lipapu ezo am souve imprévu na nzela tambo makabale ezo pou minute Kinshasa
Kano la tagi bongo. Okomi ko benga mado Mama tshanga bilambana na kata ya agence na ya on peut mado pata la pe katali tant agence ya musique ya vana na province. Et comme ka lelo biti et tikeli ka bongo comme kabaka bana yango. Et moni. Et parents o benga mi parents sala devoir na yo bana ko benga bana na kini kuna tika makambo ke na somba ki Gucci na somba ki lamba na somba ki nini boy bo tika on peut ko pesa na ngo solution te Gucci lamba ko tikala mwana na yo ako uta kuna ki saka yo pesa mo valeur aba ko be ta papa ba ko respecter eh apo to mwana mukolo bo mais ça va mais bien dans ce bon côté et comme na moi si ba so maman mo nzamba tie mo mwasi mo panza mo bali ne pas sunga mo bali na ye babi na mbetu te babi na ba conseil sunga mbalo papa ndeto vania so nto vana kimi alibana so fo ben silanga bana no ba uta ni baya e bo so sukonza mbasali ke yona mo nzamba ya abobota na bino bana te bo sa mbamba so na impuissant to pa bio mo so na impuissant bobota na bino te jamais ko concevoir mobile na bana eta mususu na kini kuna e sadi ke non papa ben silanga bana na baya pardon bataka bana ngai bokomo ka bana mbana bino bandoki mwana wolo tala tala ngambisu mabe na lingiete ndoka finanga ayale okota yo mosa libala okota na kata famille bato koma ko panza mabala bato ole okuto ko chawo ko sangisa po mingi bata so na famille moko bokusi ba kabona yo mwa moso il faut ça devoir na yo ko ede bande ko ya mobile to ko ede ba mobile na yo ko sangisa bango famille za ka boete bo moni fo bokangana ka bosunga na ka izaka nde bongo bino bongo boyebite yo nde ko ta musosa oza na famille na kini ko ata 50 centimes 50 euros o tinda kate mais on aura salaire à 2000 là on salaire à 2000 là au côté magasin chaque week-end samedi na Gucci yamba ko na kati kuna mais pour tu n'as 50 ou 20 pour na moi on futa ta transport ta futa classe lobi soka zeta pour na venir na yo moi te matangi na yete et comme ka mo msusu aussi occasion mo ka ba aider na mo mke wa futa classe bo la ko ta classe ne wana normal a matisi maman examen d'état ewo batuni oza nani azape na solité aleki boso mo vene mo filmer moi na otali pe na ntire ke ça le passe à motema moi no balino a commis l'oreillante a te petit la souka na commis l'oreillante le belanga français mo zo français ngo pas s'exprimer un peu mais c'est tout un problème bah tout le monde on a rigolé la kisini na zo rio l'autre batie midiki est-ce que ça m'a mo kembo je na pas si mboka juste na pasi bandeko pour par rapport à l'effort ndeko kinya za bongo il faut la mwana nga bongo atanga bali pe na 4e mais soki 5e nani ndona azo matala ba classe ne pe titi na suka kompela na nini na diplôme de tane pe voilà to sepeli tant ozo ba diplôme ne pas si pe ba bimpe pour ça les belé baza ba beta ba 83% na yeb s'exprimer même pas même 2 minutes pas en français au ka ba catastrophique ko mata mo ne wana ba bombe anatomique boum et il y a même qui peut monter mais ça ne passe bien nzambe peut monter sur 83% pour ani à quelle classe on va doubler na ça encore qui ne peut ma cache pour tout ça bulletin on a faux à passer mbala moko pour on a 5e on a yebona on compte baleka kuna papa pour 6e on a diplôme d'état au combien on a eu 83% la bibi lauréate azolo ya bela fière lauréate et donc Sony tu as vu moi na hôtel pe na TV moi na ba filmer pe na bloc comme deli wana obi ke za Sony yo papa tam so vandi awawa ozo beta ka ba français bebe mais moi na kuna na plakini atanga ta kesa malamu te asuti maman na ko na examen de maman ko abimi lauréate mawa perso yo bela on pe na fière je suis lauréate et ba tout nier comment ambiance il faut moi na ka s'exprimer. Je suis dans la joie, je suis dans la joie. Je suis bongo. Si vous avez des tu l'as caché ma caméra, ça l'a douleur à mon amotema. Quand tu l'as peine qu'un décollage s'exprimer même pas 2 minutes en français, c'est tout un problème, hein? Parce que ben de comment tu as bilongi mususu, moko da ma caméra, tu as battu mususu tali longi ne kaboy. Oh, on a même tonalité nae, hein?
ata mutu moko ala soka bêtement un peu français mo be wana tant les autres bima on sentir que oyo ala déjà na talent wana déjà na ba notion so bimisi mo lo mo muki awa et ça la tokos et puis la mususu so tale boye au moins même pas le français mais soka à s'exprimer kaka muki awa wo et puis le mususu so tale que le bi oyo ata moi français je suis exaté so tale que oyo ata je suis exaté. Mais il y a des comment on met ça poisson et les poissons. Et le retour, on met les poissons. Les poissons, là, il y a viande. Mais, autant les langues français, on a mis sur les athées, on a mis le lingala phonique. Donc, on a bêté ce bomba, donc. On a mis le lingala, kanzana, ya kata, on a cassé, on a ouapé, on a mis on les canaux télé. Et ça passe. Moi, si vous avez ce moment, moi, ça vous a mboka, hein. Auti mboka, ye. Allez, n'est pas ma classe, mais non, par rapport à ça, ma classe normalité. Moi, on a des qui n'a des bossos. Bah, tout na moi, on a des toits en français. Hein. Prêtez-vous attention, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Est-ce que quelqu'un peut me donner le nom de ça? Parce que moi, attends, comment tu peux attendre le nom de ça? Ah, ça va la musique, hein. Maman. Mon amour mboka l'équipe bosso va bi bon makamozo simba hey à l'équipe de la fière mes amis voici les imeku hein classe bobimba batu nyoso balali na koseka batu ne quoi oh imeku on est ni ah ça fait itoye mes amis voici les imeku baka basoli para nyoso tangisa mwana no classe ozoye olongole na kitasa kuna na poto akotanga en classe la poto comme ça ba mona non so mona za ndenge nini soki ezali kosimba kaya kota boyeboye bakizise atanga ba classe na ye ebele kuna bozali na kata classe kuna na ba Kinshasa kuna ona lingi mwana ataka couper couture te ekozali na bazoba nanga yebisi bino ndeko moi je fais la couper couture ce n'est pas facile hein? Parce que quand tu as un patron, il y a plein de calculs, madame. Ce qu'on a calculé, on a tongué la main, on a dit on a fait mort on a dit on a la commerciale. Ah alors, fais le constat commercial. Allez s'exprimer quand même. On a cousu, on bête français, donc il mais aussi mon commercial trop bas. Quand moi on a fait la commerciale, on a foutu la minerval. On bien répété, on va partir à la porte, on bien le téléphone. Toi, tu fais le commercial, hein? C'est ça que moi je fais, hein. Pas de couper couture. Parce que couture, c'est la couture. Il faut mettre maille dans la carte de Kongana Banako Tonga Blama, créer une idée, la Tonga Robimoko, na bêta, on a une image dans tout, la Bimisa Nini, voilà, moi, modéliste à cause. Ce que Zoro Buona était le business maison de l'Andayo, ma boko na ebité sur la définir en ondegeni. Pourquoi la photo kala? Tu n'as pas rendez bon bon matin. Penga bon matin. Et ça passe. Bon ça rassure kaka moi na ngai na lingo ça la biochimie. Moi la biochimie moi na que na mayele wana trop makasi ya biochimie na ko moi option moko we magreto za ngo passe na pour mon face à la facilité ça le kwana yo lingire o ça la commercial c'est moi ton père qui te dit aux autres grand-père c'est moi ton père ngam me reposer pas toi qui comme que bébé toi tu ne peux pas m'imposer c'est moi ton père je t'impose hein tu dois faire ça mais pourquoi papa pour la ligne pour un ami qui a porté on ça fonctionne tout ça tout temps là on le la moi partir à qui quoi que moi sur le bien sur le commercial tenga na kofuta minerval te mais vanda na yo attends tu dois couper couture on a péter diplôme d'état parce que couper couture c'est facile ils dit pendant nguba te bande parce que ça calcul sur ma casse na calcul te na to ça vient au tonga li peka moko mulai moko mukuse na yebisi bini oh na kina ngoya website bino yango wana papa maman la muka yonde ko moi si soko tika bana mi bale na kini kuna c'est le moment ya ko bengisa bana no ba ya poto yo pe papa soko tika bana no 5 6 na Kinshasa ça l'effort ya ko bengisa bango jika daka na munoko te o jika to liaka mbala liaka mbala te ici on bosse tu dois travailler ici on travaille on travaille pour bengisa bana no partir kini ba on ko vina bango papa maman yo pe ndeko sala aux enseignants 2000 kanisa ba za ba ndeko na kini on les 50 on tika ta 10 nous rendez qu'on a fait na chindelaye
ozana 100 lia moi 50 na dans la famille na kini ne fona tinda boya bo sala botala bande ko na kini ndeko ndeko ka téléphone. Ah ça c'est l'Afrique, ah non ça c'est le dérangement, non. Ou comme que loba. Été à bino comme conseil papa parents nyon surtout oyo boyebi ke botika bana kini bande ko langa o tout boza branché connecté scotché bo bana ko partager ba vidéo o pas ba tout nyon surtout o tout yebi katika mwana Kinshasa il faut landa message oyo bo bengisa bana na bino ba ko ba vina bango soko botika ki mwana na âge à 12 ans ba ko bebiselo ba po ba papa Kaligula bazali kolo na kini puna ko saka na te ba ko bebiselo mwana soki pozali na ozana mwana mobali kuna baka bana kuluna pe bazala mpandi ba okoche dingoma ba okome kirimoko siko bisanga yosa ni na vie parce qu'on néglige moi na liboso parce que la vie ba o tika si mosali na boni et pesa bino leçon ete ya bino na kolemba bino te na ba conseil to ba ko finga nga ta ba ko sala nini moi ça m'est égal. Je suis là pour vous et là pour la pesa bino conseil comme bino besoin peut temps pesa biso balibana na bino baleki na bino conseil et nous les petits na bino il faut plutôt ça la même chose que vous ne pesa ka biso avant. On doit le faire. Bon supporter biso. Ce qui te roloba mo mo se pe na ngote bo lobby. Ba lobby mo na mukia beta ka mbunda ba kolope ba binaka. Yebaka ke ngana zo beta na bino mbunda bino mikolo boko bina. Boza oblige ko bina po ni po bokene ko peke bana bino bochika na bakini kuna misusu bana baba kuma ba ndefu minene kuna bakuma batata mikolo basi batie basi bazemi kuna babochi bana bino vonika a oza pena bakoko na Kinshasa papa et maman boza na bakoko na bino na Kinshasa botelema bokene ko bengisa bango so mo ko bengisa bana boza na bakoko na bino bolongo na bana bino ba charge c'est pas possible na jika ya nini jika oza ya kolobela te jika ebona na ba œuvre nango bo ça l'effort ya ko bengisa bana be partir à Kinshasa kuna ba ya ko vanda na ba mboka oyo ba luka ba vie na bango. Tout le monde doit faire c'est ça, tout le monde a sala musala na ye na ndenge nyo surtout alingeli mais boye ba ke bana bozana kini il faut faire un effort ya ko bengisa bana bino papa ba maman ezala te ke ngana sala awa na tankayu nazala nga ta obengisa mwana te so mona kokate moi sino ta mpandi na oyo pa aider yo so mona kokate maman tu prends ceci au sala pona mwana na ngai aya esibi bon mona ga résultat na soka so mwana ye ko sala bino kitoko makasi so bosali bongo au sala malamu ka ndena lo bakana bino vraiment là na comme nga na suka merci beaucoup na ba oh notre tout bazui temps vraiment ya ko connecter ya ko se connecter po balanda ngai grand frère nga zo mona Agrafa Arnold Bova e ba bimo na musakata ngale kino yo ba mbote na yo ebele tout le monde Suleiman Douani ba bien ba merci na bino Lili Lokenga grande sœur chérie na bosani bino te balobi ba oh nyonso tout boza ko se beaucoup ko se connecter en même temps ngai vraiment ça m'a pas mbola bino parce que ba message na bino pe on ne bozo komela nga et ça nga bien bo ça effort ya ko commenter ya ko publier ba nini nga nyonso tout beaucoup ta chaîne na bino vraiment na ko insister quand grave la star et TV sur beaucoup tibo s'abonner massivement s'il vous plaît je vous en prie. Abonnez-vous massivement na Kangrave la star et TV ya Kangrave on dirait qu'il y a Bellaozwanga bela pena en personne bo ba émission na bino ba conseil ma belé o bozana besoin ba o bazana ba histoire vraie bo comédie nga pena ba histoire vraie mo belé on robeta lo parce que comme ça me belé ya komara na zo tanga et puis voilà ça la bino émission vraiment amona bino chika vous bali teni mbote na yo parce ozali baloté di dodoli ba mbine fa mboka quoi ba mbote na yo oh yo tout balingaka Kangrave Jiba bokota vraiment bo s'abonner nde massivement bo partager maximum ba vidéo oyo mutu nyo surtout atika kimwana kini kuna alamuka po abana ko bengisa mwana na yeto boy na biso batu ba na kocha so pandi likolo merci na bino o tout ça vraiment temps ya kona Kangrave Jiba ngana lela bino ya dega ndenge bino pe bolingaka ngai nzambe na nga vraiment a mon abino na bosanité joli landu motema papa grand frère Irène de Domo yaya de cœur merci ki mbinga babitaka le mbinga d'or babi ya yo leki quoi ba merci mingi na bino ba o nyonso pe na tangi ba kombote bosala effort ya kokota pona mona ka bino po ba kombo na bino ezokima nga sande
Mambo Sandes Mambo et babi yo yango wana linga ko mingi tara yo mona mosa kanombo donc voilà. Bah, merci ming bébé Yoni bijou. Félicitations à bébé Nangai. Arvin qui vous voyez de cœur. Papa superlatif absolu Ndombele. Talara yo mon bof respect na yo pas sozali ko babi respect. Papa déjà quoi. Ya ngonde ki toro makasi pe elengi talara yo babi boizala te quoi. Ba kota kakati. Na bosanité maman nanga opsanga conseil maman Nicole Luketa maman Nicole Luketa na bandeli d'abord kaka maman Nicole Luketa babi maman Nicole Luketa quoi maman motema munene quoi merci na pour ba conseil maman to sola suma sola mo mingi to kubeta na yo parce que talaraka voilà. Merci na yo maman, merci na ba oh tout bon attend pour la ndangai le vraiment na ba kina kozana bino kaka na na force barça babi mevo na lembaga so mukulango barça poli wana talaraka na minute force barça da na ligara bino mingi merci beaucoup abino tac. TV, vous s'abonnez massivement à la chaîne na bino Kanga Blaster elengi TV donc vous abilo akitoko makasa ndenga auto bombeli bino balobi chaîne na bino ya Kano quoi botala chaîne elengi babi bokota kota ndebele bo s'abonner la chaîne na bino Kanga Blaster elengi TV oyo ponani na Kanga Voji ba yemoko bolanda biso vraiment massivement pour partager ma vidéo na biso pour continuer toujours pour aimer ma page bo ça la nuance surtout il y a bien makasi donc ce vous allez brancher et pour ça la biso qui to ko pe elengi makasi balela bino ya trop balobi Kanga Blaster elengi TV c'est le la ndenga mukete. Babi di banda wole kitoko wa. C'est beau hein, vraiment. Abonnez-vous massivement na Kagrave Odiba, hein, la patronne. C'est le contre-maître en piano qui vous a parlé. Check.